Etant que soldat, batumbaki car, bientôt grand prêtre Agbada assuré car. Voilà, sikoyo timba. So grand prêtre Agbada tika no mamu na ngai nopesa 30 000. Transfert ya baie de charme. Transfert awuti wapi? BCBG. Babimisaka album te. Olingi naloba mabe? Koffi Olomide rancunier avec tout le monde, particulièrement à Papa Chéribine Adama oyo esali ke lelo Koffi azwa musicien JB Abbé de Charme. Analysez-vous cet sujet na bato tout baolanda biso. Vrai ou faux? Non, non, moi c'est faux. Koffi azwaka azwaka aza te wana mpo anuye moto to akendaki koluka Abraham plutôt Abel de Charme mpo azwa ye. Non, non, non. Omoni Abel nde akimi mpiaka, akimi pasi, akimi nzala, aye na quartier latin. Akimi nini? Ozoka te, akimi pasi mpo ngai natunaki oyo osala nini, ayi papa na ngai nakufa. Comprend? Donc ngai nde naza boye, fo yokela ngai mawa, bana na ngai baomo otuna ngai papa tomonaka oyo na TV te, ata oyembaka lisusu te papa, ndenge nini album papa, ndenge nini boye. En plus salaire eyalaka yo, ngai nazwaka salaire te. Donc voilà, enfin nakoyebisaka na bato, Abbé de Charme aza artiste oyo aza talentueux, aye oluka boulot na ye ndenge baartiste tout baya. Donc voilà, akimi nde baraison ayebisi ngai yango wana. Kuna babeta, kuna balipama te, kofele eleki trop. En plus de deux album ebimaka te, tandis que ici na quartier latin, tout d'abord baza basalarié, basalarié de deux Quadra Koraman apesi bamusicien chance bas'exprimer, de trois Koffi Olomide jamais asala album moko ezwa ba 10 ans. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela oh, yeah, Tracy Mbelenga pro. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ba oyo tout balingaka tonton Juvenal par rapport à l'actualité na temps réel sur Elengi ya Congo TV officiel. On est là juste pour promouvoir la culture congolaise à travers le monde. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres, kande nayebisaka bino ke bateki ndoki basomi nganga. Donc nga mpena natiaka ti lokolo esika actualité eza mpona apesa bino actualité na temps réel. Par rapport ya barumeur oyo ezolobama trop na par rapport ya répétition ya Koffi Olomide sur magasin oyo esali makambo nango lelo oyo, nazoyamba la bouche autorisée de Koffi Olomide, Merveille Rambo. Avec lui, nous allons essayer de parler tout sauf rien, à qui je dis bonsoir, mon cher ami. Bonsoir. Ça va? Juvenal, très bien par la grâce de Yahweh. Donc bonsoir na batutu baolanda, particulièrement na ye moko le tout puissant Agbada, le grand Mopao, moto apesa sens na musique congolaise. Donc asala biso style oyo bato to bazwa en profiter nango lelo, bakobenga ye le tout puissant, le maître de tous les maestros, très puissant. Donc rien à dire, ainsi que bainternaute tout bazwa occasion olanda biso. Donc voilà. Alors, hier, tozalaki awa mpona officiellement na répétition oyo ezalaki en public. Question na ngai ya liboso, qu'est-ce qui fait que Koffi Olomide, par rapport ya barépétition en public, azalaki un peu réservé? Non, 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 moni tout d'abord ezalaki sur demande ya population, ya peuple, bamélomane balingaka la bonne musique. Babisaki no grand Mopao, biso tolingaka toyokaka o plus na baconcert, tolingi toyokaka o plus na nini. Kaka lelo fanatique wana basengi ye vraiment, s'il te plaît patron, sela biso mwa barep moko coulisse taka, tozoluta bamikili bamisusu, tozalaka na babulo so tovide, tobetaka mwa tour. Donc voilà, eza sur demande ya population, ya bakoffiphiles précisément. En plus ya biso sikoyo nde eza mwa différent, comprendre ya biso momona classe, osentir ke moto aye apemi. Donc omona elongi ya shege te, omona kaka baresponsable quoi. Donc voilà, donc eza sur demande ya public oyo elingaka ye, donc balobi bamonaka ye. Donc voilà. Merveille, kopermettre ngai ya reposer question oyo par rapport ya vitesse oyo internet ezali, par rapport ya baactualité oyo tout omonaka ya Koffi Olomide, esalaka yo comment quand tout le monde parle de Koffi Olomide, journaliste, musicien, moto ya catégorie tout po asala eloko na ye, il faut Koffi Olomide, ezala négatif ou bien positif, tout c'est Koffi Olomide. Ça esalaka bino comment? Bon, tout d'abord, soki na simplicité ngai na kodétaille bien, soki na positif esalaka nga bien mpona komona ke bato baza na reconnaissance mpo bayebi ke Omoni lelo Nzambe ateya biso na Bible, faut avoir la gratitude. Omoni moto, gratitude ya peuple congolais envers Koffi eza kaka kolinga ye, kolinga ye azala bien, parce que omoni Koffi lere azwa temps ya kobatisa bendele ya musique na biso. Omoni lelo eza na congolais moko banda histoire ya Congo, ya Congo banda ya Kora mpe banda azwa 4 Kora na nuit moko avec 100 000, eza Koffi Olomide. So babeti yango na monde entier, bato to ba se référenaka po ete Quadra lelo ba Bercy wana, n'en parlons même pas. Comprendre ba Olympia niveau akoniela yango, donc c'est-à-dire osandi na bamindele, donc rien à dire. Soki totali mwa moke, ba Zénith kutu koloba te. Donc voilà, donc c'est-à-dire quoi, Koffi Olomide, c'est l'apport na musique na biso. Yango monaka esalaka ngai, biso baloba na sens ya bien. Bon, sikoyo na sens ya mabe, ngai esalaka nga mpasi, parce que nakobomba te, parce que nakomona ndenge congolais akomi ingrat na moto oyo asalaka mpona bonne marche. Omoni lelo biso ozwaka bachance ya babima libanda, tuna bamission babimaka bimaka ya baorchestre tu, bakotuna bino: "Tu viens au pays de Koffi Olomide?" Ezalaka bongo question: "Oh, comment va le grand Mopao?" Donc yoza musicien mosusu, bango tuna: "Grand Mopao?" So olingi obeta babiso: "Non, joue selfie, selfie ekoti te." Donc c'est à dire eza fierté mpe mpona biso bacongolais. So omona congolais moko aleki, bon, peut-être nga namonaka organisation ya Koffi, discipline ya Koffi nde moto esalaka peut-être mpo bayina ye. Nakomprenaka ka na bango, mais esalaka nga nde mpasi. Koma motu soki aza organise to moto asali effort akóma numéro 1 to moto atomboli musique ya Congo, yo fo yina ye. Donc esalaka biso mpasi na côté wana quoi. Par rapport ya baaccusation, par rapport ya ba makambo oyo esalamaka, soit bainsulte s'il faut ya kotya mo wana, remarque nini, soit insulte ou bien accusation nini oyo esalaka bino pasi? Accusation nyonso, koaccuser déjà motu, je ne pense pas que eza eloko moko ezalaka bien koaccuser simplement. Tosuka na wana, nalali wana accusation, donc eza déjà eloko moko ya bien te. Sikoyo ozo accuser mutu plus, ezalaka na sens ya mabe. Congolais so azo accuser oyo, so azo accuser kaka mabe: "Tala ye kuta asali boye, tala ye kuta." Songo nango moko, pourquoi kaka likambo ya Koffi? Ata eza nango simple, bato tu baolinga batie nango miso, ezalaka bien te. Yango ngai esalaka nga mpasi, yango nasengelaki pardon. Soki bino bato wana Koffi adérangeaka bino, pardon, bolimbisaka ye, mpo biso tovivaka ngolu ya Nzambe na nsima na ye. Donc toza mpe na bafamille lokola bato, lokola babino oyo peut-être badépendaka na biso, oyo biso mpe todépendaka, donc ya kosalisa bango. Donc voilà, oyo mpe misu balingaka Koffi kaka mpona bien te, mpona nzembo pe te, mpona nini te, plutôt mpona kikofi te, mais mpona kaka ndenge apporta un plus na musique na biso. Donc ezalaka déjà eloko moko ya bien te koaccuser Koffi. Donc voilà, ça fait trop mal. Bamakambo oyo elalaka, permete ngai, bamakambo oyo elalaka ya Koffi elamuki mikolo oyo nyonso, s'il faut dire bamakambo ba ex danseuse ya Koffi Olomide oyo baporta Koffi plainte na niveau ya Paris, oyo makambo yango elalaka, mais elamuki à travers image oyo ya mama ya Beni asalaki à travers Elengi ya Congo, comme si c'est quelque chose qui vous a dérangé profondément, oyo esali ke bobloquer vidéo wana sur YouTube mpona baaccusation ya mama ya Beni. Est ce que eza baaccusation ou bien alobi vérité? Non, omoni, tout d'abord, je n'ai pas eu le temps ya kotala vidéo wana. Biso mpe tobloquer yango te. Nakoloba na bato baolanda biso, tobloquer yango te. Po bana babloquer yango? Bango mo baoyeba, balandela, baoyeba bato babloquer. Biso toza na temps bloquer yango te, parce que to wana azo rencontrer eza bamensonge na bamensonge. Tu sais que lelo Koffi aza artiste moko azomérite respect. Donc soki déjà oleki, peut-être toyebi considération, peut-être ayokaki nzala. Moni so moto aza na banzala na ye mpe akomisaka n'importe quoi, plutôt koloba n'importe quoi, akoleka bandibe n'importe quoi. Donc voilà, biso toza na temps olanda ye te. Biso toyebi ke cope na biso eza musique, toza na devoir moko. Koffi Olomide aza na exercice moko, lere alamukaka eza bafanatique oyo baadopta ye. Donc faut rendre bango ascenseur wana, faut asala banzembo ya kitoko, faut asala musique ya kitoko. Aza kuna temps kuta kolanda makambo wana te, wana eza basotise, on peut pas même pas en parler de ça. Donc voilà. Koffi Olomide, par rapport ya baaccusation oyo oyebi, oyo na nga nayebi, bato bazolanda biso bayebi, parce que je dis, nous réalisons cette émission avec mon confrère Julien Botalatala, Tala lelo oyo. Donc merci. Signons la présence des champions Kiwaka, pas comme les autres. Merci. Voilà. Alors, par rapport ya baaccusation wana, toye hier na répétition, ndeti kaka lelo mpe toye na répétition, mais tomoni ebineli ya badanseuse, bamisusu baya kobina ni na kati, eloko ya te, nayebi te. Siko ntango bakofunda bino ke Koffi Olomide abinisaka badanseuse na ye mitakala, bokoboya yango mpe? Je ne pense pas que baza ni yo tali bi omoni ke baza ni te. Po bato baotala baa bazoba te, bazwama ntango otala so baa ni non. En plus, badanseuse baza badanseuse, yo monaka bamama Kisa yo. Eza mie olakisanga mpe bato baotala bakocomprendre soki eza ni non. Balati babilamba na bango. Donc c'est à dire, danseuse aza moto lokwa batutu te na scène, plutôt dans na scène aza motu lokwa batutu, mais l'air azo te babengi danseuse, faut azala na ndenge na ye. Mama biso bandolata barafia, biso to toyebi. Donc aza motu azobina, azosala spectacle, eza juste, eza travail mobima, eza mosala, azosala spectacle. Donc c'est à dire, en plus oyo kozwa bango na répétition, voilà, eza répétition. Donc peut-être yo oza autorisé okota mpo oza frère na nga. Voilà, donc dans ce sens les répétition. Donc je ne pense pas que baza bongo. Donc voilà. Merci beaucoup. Tokomi vraiment kochuter. L'actualité nous oblige de le dire par rapport ya lelo oyo. Koffi Olomide rancunier avec tout le monde, particulièrement à Papa Chéribine Adama oyo esali ke lelo Koffi azwa musicien JB Abed de Charme. Analysez-vous cet sujet na bato tout baolanda biso. Vrai ou faux? Non, non, moi c'est faux. Koffi azwaka aza te wana mpo anuye moto to akendaki koluka Abraham, plutôt Abel de Charme mpo azwa ye. Non, non, non. Omoni, Abel nde akimi mpiaka, akimi pasi, akimi nzala, aye na Quartier Latin. Akimi nini? Ozoka te, akimi pasi. Mpo nga natunaki oyo osala nini, ayi papa na ngai nakufa. Ompa donc nga nde naza boye, faut yokela nga mawa. Bana na ngai bama otuna ngai: "Papa, tomonaka oyo na TV te, ata oyembaka lisusu te. Papa, ndenge nini album? Papa, ndenge nini boye?" En plus aplaki salaire eyalaka, ngai nazwaka salaire te. Donc voilà, enfin nakoyebisaka na bato, Abed de Charme aza artiste oyo aza talentueux, aye oluka boulot na ye ndenge baartiste tu baya. Donc voilà, akimi nde baraison ayebisi ngai yango wana. Kuna babeta, kuna balipama te, kofele eleki trop. En plus de deux, album ebimaka te, tandis que ici na Quartier Latin, tout d'abord baza basalarié, basalarié. De deux, Quadra Koraman apesi bamusicien chance bas'exprimer. De trois, Koffi Olomide jamais asala album moko ezwa ba 10 ans ebimaka te. Non, biso ezalaka tikotaka soki studio esili, ebimi. Eza te studio esili, obombi makete, otala ga ndeni. Non, abraham atimbeli quoi. Donc voilà. Omoni te ke par rapport na ndenge bakizaka ye mabe na ye ya kozwaka bamusicien ya bato? Je pense que comprendre makambo nga nalobi. Na comprendre na yo, mais est ce que c'est bien, hein, na lelo oyo, na temps mpena oyo? Tout d'abord Balingai pa boya. Non, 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 non. Aye, ayebi ye kutu te kauta kuna. C'est pour la première fois Koffi ayeba ke ye moko moto azoma nde non patron nga nauti. Oh, ya moneka musicien yebisanga Abel de Charme kuna ayebanaki. Yo oza loba loba, bato baotala yo. Moto asala bavocal na champ ya mwa. Bavocal na ye, mais yemba, bato baotala yo. Lobaka vocal na ta koloba. Nga na oyemba ndeni, nga na chroniqueur. Voilà ce que c'est-à-dire, bato baotala biso misu, baotuna Abel de Charme nde nani. Nde kanga nde mpe Kapote Quadra asepozaki question. Mais sikoyo chance ezalaki nini? Le Kapote apesi ye litoi mpo Koffi Olomide aza moto oyo aza animé na bon esprit, aza na sens ya écoute. Soki ye aluka ayoka yo nano, l'air apesaki ye chance ayoka ye. C'est par là que Abel de Charme, gloire à Dieu, azalaki na talent, adémontré ke azalaki na talent. Et par là Koffi Olomide, pas de problème. Koffi atalaka talent, atalaka te outiki ngani mpo musicien moto azalaka te. Abel abotama na famille na bango te. Bozwi na ba 30 000. So musicien na ye kasi fale batikala libela. Bozwi na ba 30 000. 30 000 ya nini? Biso topesa 30 000. Oki bozwi na ba 30 000. Mbonga moko no nde nazawa etant que soldat batumbaki car. Bientôt grand pote agbada assuré car. Voilà, sikoyo timba so grand pote agbada tika no mamu na ngai nopesa 30 000. Transfert ya be de charme. Transfert awuti wapi? BCBG. Babimisaka album te, olingi naloba mabe. Oh. Voilà, soki transfert tondima, peut-être ata joueur à parc, soki ayo obeta sikoyo na équipe oyo eza valable, ebetaka sikoyo première division, en plus ekojouaka na Stade de Martyr. Donc voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tochite na biso, tolayaka na posa kozwa bainformation. Bien en finir déjà, nayebi ke bato baolanda biso ve na ngai Hervé Lensele, Rodolphe Tumba. Retenez bien, Koffi Olomide bientôt Maxi single Aniatakansi. Donc bato bakosepela. Par là Koffi Olomide a fait quatre chansons hommage à son papa Ben Barek Charles, que je respecte, son âme repose en paix. Ayembeli nzembo ndenge ayembaka ve na ye papa beaucoup ve beaucoup na petit aussi. Sikoyo cette fois-ci à rendre papa na ye biologique hommage. Donc bato bakozwa ntango oyoka yango. Et deuxièmement, bato bazela. La danse des boss par les boss elle-même, lui-même plutôt, j'ai bien dit, la danse des boss par les boss lui-même. Donc ye moko aza boss, danse ya baboss mpo ye moko aza boss. Donc bato bazala calme, bakokomprendre. Eza teke danse ya baboss, motu moko aza débrouillard auta bayombe to ndeni te. Apesi chance, eyali bacrise ebele, bakozwa bakalembelembe. Donc bato baotala bayebi déjà, donc rien à dire. Sans sikoyo ezali, il y a plein de surprises. Bato bazwa ntango ozela yango mpo bato bakosepela bientôt. Par là, je signale na bato tu baza na posa plus de news de Koffi Olomide, bobeta page Facebook Koffi officiel Agbada, bozwa banews ya sika. Et par là, je salue Tuturoba le président, Sandra Kazadi, Mamari Fana Londres, Jean-Jacques Maloul le silencieux. Jean-Jacques Maloul ayebisi nga boye po ye moto apelanga kare wana. Soki mpe tasali kaka geste, ye mpe apelenga mosusu likama. Sikoyo eza wana mbaa moko. Donc soki mpe tasali kaka, napesi bato kala mingi te, so semaine oyo to semaine oyo kuna, bato bakosepela na kobenga yo, bato bakosepela. Donc merci na bato tout. Pour plus de contacts, veuillez nous contacter au +243 9 72 77 467. Je salue Jires Bouzobao, très puissant. Donc mon fleuri ne tombera jamais. Julien Botalatala avec maman Dina, Bill, Dina Bill, Belanga, boutique 3000 ans, hein, boutique 3000 ans, c'est ça, non? Julien Bela Dinganga, boutique Ilongo baba batuna. Voilà, napesi bato tu balingaka Gbada mbote, sans oublier Trésor Matadien, ser na biso wana Luboloko. Donc merci, tonton Juvenal. Merci beaucoup na bino tout bolandaki biso. Merci na bolingo na bino, merci na confiance na bino. J'espère que bozwi vraiment actualité, disons ya kozwa vraiment droit de réponse, ya kozwa information source na source esika touti na lieu ya répétition ya Koffi Olomide. Quant à moi, je dis merci à vous tous ceux qui étaient branchés à travers le monde. Nous disons merci beaucoup à Enik Josué Akakunji, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Nous disons merci à Préfimate, mon cher à moi, donc merci à toi. Merci également à Sylvie Chika, à vous tous ceux qui étaient branchés maintenant à travers le monde. Judith Sebo, à Magui Balanchou, Magui la balançoire, merci à toi. Nous disons merci à madame Chagui Pierrette Ebene depuis Suisse, na amour na yo, na bolingo na yo. Balobi Epucha Emangenge, la mère Isbak, héros d'Alombre bébé Bokechu Confort, la femme aux classes mondiales. Merci na confiance, merci na bolingo na bino. Merci à mon vieux Yves Malou Kinshasa Marambo. Kande nalobaka ke bateki ndoki, basomi nganga aveugle na baba bazolia na butu kureke na na koyebisa moninga ke kureke devoir à domicile. Boye Juvenal okobeze bembe boucle. Nde tozolokota papier Elenge ya Kongo, Glodi Asika la mignonne, hey! La mignonne, hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelanga.